Oyo ayebi liwa na yo, ni kote na biso, ni kote ya libala na yo, ni kote ya bato nyonso ya mokili. Kotika motu te, kende na motu nyonso oyo ayebi liwa na yo. Otiki biso na mawa ebele, totikali sikoyo kosouffrir. Kotika motu te, landa motu nyonso ayebi makambo. Voilà, bamessage ya boye eza bamessage ya mawa, ya pasi. Dans notre culture chrétienne, tokoki kolobela kapi eloko te, car la Bible dit: il n'y a pas de relation entre ceux qui sont en vie et ceux qui sont morts. Voilà pourquoi tokoloba te lokola bapagano, ndenge okei, soki boye, soki boye, non plus. Mais ce que nous pouvons dire étant que ndeko na bolingo, yo olingi nga mingi, yo okufelaki. Esenga nzela yemba haleluya. Ngai nalingi elonga na nga, haleluya na Yesu. Nalingi elonga mosantu. Éternel notre Dieu puissant et redoutable, le Dieu dont le règne n'a point de fin et la gloire n'a point de limite. Toi qui domines le temps, mais qui as créé le temps, tu nous as introduits dans le temps pour vivre dans le temps. Et voici, le temps limite notre temps. Capi a eu un jour pour naître, mais le temps a limité aussi son temps sur la terre. À 38 ans, elle nous quitte. C'est que je sais que la Bible dit: qui dira qu'une chose arrive sans que toi seul Dieu, tu en sois l'auteur? Tu n'es pas surpris que Capi soit morte. Et tu n'as pas besoin de l'information. Car depuis le terre. Papa leki baye koloba n'importe quoi. Oyo ayebi liwa ya mama Kapi akende na ye, atika ye te ndenge famille ezali koloba. Entre temps, biso tozali koloba que son âme repose en paix. Toyaki mabele, tokozonga mabele. Nzambe nde azali maître ya temps na ya circonstance. Mama Kapi. Eloko ya kokamwa eza te, mais eloko ngai na kosenga na papa na biso Matu, na minute oyo akoki kobala mwasi mosusu te. Fo afanda, mpo ekomeli ye mbala misato, ezocontinuer. Akoki kofanda sikoyo, abokola bana na ye. Matu Samuel, mais oh, ça c'est déjà la troisième fois, donc eza vraiment mpasi kaka motu moko trois fois aperdaka bamadame na ye. Vraiment, c'est difficile. Bon, moi je conseillerais, bon, il a déjà des enfants, il a déjà neuf enfants, bon, de rester comme ça, c'est pas grave. Donc atikala bon, ke ezala so na baimage mosusu, toyoka so quatrième fois susu, donc vraiment ce sera dommage vraiment. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro kaka. Alo, ngai awa sante eza misunga ah! Hey, okateli nga lingala mpo na sante ya mwana. Mon fils, pour ma santé. Misunga. Ah, okateli nga lingala. Bandeko, Misunga ezali kokatela motu lingala te, ezali mutuelle de santé oyo epesameli na bato nyonso, employé to non employé. Motu nyonso oyo akoki kaka kocontribuer na mbongo mokie na fin du mois, mpo ete mokolo akobela, Misunga ezwa soin na ye na bahôpitaux nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki kotraiter yango awa na Congo te, Misunga akozwa charge na yo, okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie to Inde. Kala mingi te. Na bamboka misusu, soki mutu oyo misunga ezwaki charge na ye mpo na basoin, Nzambe akamati molimo na ye, misunga akosokipe na morgue na corbillard. Ata bandeko oyo bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango awa na Congo mpo ete bazwaka soin awa na mbongo oyo bango bazali kofuta. Na misunga, ta sante c'est ta vie. Chouchoutez votre peau. La peau a besoin de la communication. La peau, elle n'a pas besoin d'être négligée. Chez Grace Beauté Cosmétique Paris, nous travaillons pour la restauration de la peau. Nous sommes là, on confectionne des produits cosmétiques pour la peau mate, la peau métisse, pour les enfants, pour les hommes, pour les femmes, aussi pour le femme enceinte. Quand vous arrivez chez Grace Beauté Cosmétique Paris, posez vos bagages, on s'occupe de tout, on s'occupe de la restauration, on s'occupe de comment vous allez communiquer avec votre peau en toute sérénité. Ah, une plante verte d'Amazonia. Si vous avez les soucis de votre peau, vous voulez une meilleure retraite pour votre peau, vous voulez avoir le langage de la peau, venez chez Grace Beauté Cosmétique Paris. N'hésitez pas, contactez-nous sur notre WhatsApp au 0033 6 23 22 73. Toute l'équipe Grâce Beauté seront à votre service. Nzambe toloba toloba te biloko ya boye toloba te Nzambe yo ozolula ya bato ya yo mpe akoki kokoma bongo na pomade awa toza na pomade awa toza ngai mwasi na ngai mpe okuma. Olingi osomba pomade naturel awa toza en ligne www awa toza. Soit appelez au numéro 00 33 75 11 10 975. Mpo na adresse ya kosomba pomade awa toza 70 rue Marcadet 18e arrondissement metro Marcadet ligne 4. Pomade awa toza esalami na bana mboka ba congolais na banzete ya mboka Congo. Bokeba na pirate. Mpo na kovimbisa ba mollets, mipende, sima mpe tolo. Somba gamme ya pomade awa toza, masse yango na ba parties oyo olingi evimba, sima ya 3 mois ozwi resultat. Salut! Oh. Na pomade awa toza, mwasi na ngai mpe akomi na kibokol. Na pomade awa toza. Voilà, très cher ami internaute, balandi Elenga Congo TV, mingi kutu ya koloba ya te, napesi bino kaka bozala. Bonjour et bienvenue dans votre chaîne Elenga Congo TV. Je pense que bomoni déjà place tozali, bomoni déjà décor ya nécropole wana corbillard ezali wana, ezali corbillard na nzoto ya Makapi. Yango wana na kati nanu bakotisi te, tokoma sikoyo. Tracy Mbelenga pro Glody Suka la mignonne na esi bino moyo eza na Kinshasa wa embouteillage ekangi biso na saute de mouton wana. Non mais Congo il faut balukela yango solution, mais pour l'instant c'est pas ça le sujet. Le sujet eza Mama Kapi, toyei koaccompagner corps na ye entre ciel et terre. Voilà, tobalancelaki balancelaki bino ba tobalancelaki balancelaki bino Gloire Dakesa a réclamé moi, tobalancelaki balancelaki bino ba image ya obsèque ya Mama Kapi. Tobandaki nango premier jour, deuxième jour, lelo toyo accompagner yango te place bakokunda biso. Tozali Elenga Congo TV, tobandaka na makambo mpe tosukisaka na makambo. Alors je dis un grand merci à toi l'héros dans l'ombre, balobi 1 million c'est quoi chez toi. Je dis un grand merci à toi Madame Grace Mandela, Madame Grace Mandela Refizeke apesi bambote ebele, madame na bamoi ebele boye, bamoi makasi boye, biloko ya bareportage oyo na place nakotaka kotaka na batransport mo voiture esalanga vraiment plaisir. Madame Grace Mandela, merci beaucoup à toi. Et voilà, Gloire Zakese, tokota na kati, tokota na kati comme ça tozwazwa image na bainterview ya bamama mpe tozwazwa bango na kati. Madame Grace Mandela et Johnny Mwamba les jeunes patrons, Johnny Mwamba les jeunes patrons, Nana Johnny Mwamba les jeunes patrons, pourquoi pas Zeki na basaba moyo asomba vraiment voiture et ça l'a vraiment plaisir. Madame Grace Mandela na bokasi TP à l'héros dans l'ombre, tout est possible à celui qui croit dit. Je vous laisse avec les images et puis nga na koretrouve bino kaka na kati ya baimage wana mpona pesapesa bino ah, ba interview moko vite fait et puis après tokutana na des annonces ya émission mpo tosololaka ndenge ezalaka. C'est parti, Gloire Zakese, tokota na kati ka nde makambo yango ezalaka et tout. Venez prendre place sous les tentes bleues. Awa. De Madame Kapinga Kabongo Glody. Toi. Pour l'inhumation de Madame Claudine Kapinga Kabongo. Par ce proverbe africain qui nous dit: La mort est un vêtement que tout le monde portera. Chère famille, chers parents et amis, voilà 13 jours que presque chacune de nos pensées commence par une négation. Elle ne m'aimera plus, nous ne parlerons plus, nous ne l'aimerons plus. Elle ne sera plus là. Cette femme de foi est très excellente dans la prière. Elle ne sera plus là. Cette jeune femme à la sagesse bien plus profonde qu'elle ne l'est à cet âge, au sourire chaleureux et à l'appétit plein de santé. Elle ne sera plus là. Cette rare combinaison de détermination et de délicatesse, absente désormais, sans bon sens et sans bon cœur. En communion de partage avec vous qui avez répondu présent à ce dernier rendez-vous circonstanciel avec Madame Kapinga Kabongo Glody, la nécropole de Kinshasa voudrait, à travers ce petit mot d'accueil, présenter à vous sa famille, ses amis et connaissances, ses condoléances les plus sincères et inviter chacun de nous, en ce qui le concerne, à faire en sorte que cette cérémonie empreinte de dignité et de solennité soit le moment des témoignages à la mémoire des souvenirs de Madame Glody. Secteur de Libanda, territoire de Kibaya, dans la magnifique et chaude province arrière du Kasaï central. C'est le samedi 12 décembre 1981 qu'elle vint au monde à Kamina. Et voilà qu'elle vient de nous quitter, nous aimons encore un samedi. Mais cette fois-ci, c'est le samedi 19 octobre 2019, ici à Kinshasa, loin de ses terres natales, après un bref séjour terrestre de 38 ans. Laissant famille et proches, surtout son veuf de mari et ses enfants, avec le cœur brisé et meurtri par cette séparation brutale. En lui rendant ce jour un hommage solennel, nous voudrions marquer d'une pierre blanche et magnificente de cet être cher, pétri d'amour débordant chaque jour à l'égard de nous tous, de sa famille et de ses amis qu'elle considérait comme faisant partie de sa grande famille. Maman Glody, servante des dieux au sein de l'église La Louange centrale et aussi cellule de l'UPN. Elle était une femme dotée d'un sens de partage exceptionnel, serviable, battante, compatissante, amusante et très généreuse. Nous n'aurons plus l'infinie tendresse de Maman Glody et la tranquillité avec laquelle elle a apaisé toutes les tempêtes. Nous ne regarderons plus ensemble nos émissions préférées. Nous n'écouterons plus ensemble nos chansons préférées. Et nous ne sentirons plus son étreinte forte. Nous ne la verrons plus marcher ni parler avec ses frères et sœurs. Chère maman Gabi, tu Tu as beaucoup voyagé. Tu as beaucoup voyagé. D'un coin à l'autre. Tu allais où on t'envoyait. Partout, tu tombais des amis. Partout, tu as laissé des souvenirs. Nous répondons aujourd'hui à cela. Et aujourd'hui, c'est un autre voyage qui t'emmène loin de nous, dans un autre pays. Ce pays d'où personne ne revient, ne revient. Parce que c'est l'aboutissement de tous nos voyages, de tous nos courses et de nos recherches. Tu es parti vers ce pays mystérieux. Nous espérons te retrouver un jour, au terme de notre propre voyage, quand nous parviendrons nous aussi à cette maison où tu nous attends pour fêter ensemble notre jour. Chère famille, rassurez ce jour qu'elle repose en paix et est transformée pour une vie éternelle. Vous n'irez plus chercher Maman Gabi à son domicile conjugal numéro 2, l'avenue Bobozo, quartier Mini Jean de la commune d'Alima, ni à la sortie du culte de dimanche à l'église de Louange, cellule 20 de la commune de Galima, car à cet instant, elle vient de changer d'adresse et de commune. Désormais, elle reposera à la nécropole de Kinshasa, dans le quartier Culture Art, allée 2, numéro 43, de la rue de l'Espérance. La nouvelle adresse de Maman Gabi, c'est nécropole, quartier Culture A, allée 2, numéro 43, et la rue de l'Espérance. C'est ici où vous reviendrez souvent, et non seulement le 1er août, journée du célébrant en RDC, pour le rendre visite et les plaisirs de cette culture. Au nom de toute l'équipe de la CSB en et Tech en cible, et ses partenaires dans l'hôtel de ville de Kinshasa, nous réjouissons de la famille qui présente nos plus sincères condoléances. La mémoire de Maman Gabi. Chère famille, la vie reste un mystère. Recherche dans la et retrouver gentiment confiance en la vie. À ces années, celle qui gouvernance ne connaît pas et car il ses rêves d'enfant. Merci, chère famille. Nzela napesa. Voilà, après discours euh, oyo bauti opesa biso awa, je pense que édifie biso nyonso boyoki discours yango. La Bible alobi touta na mabele tokozonga mpe na mabele lelo tour ya mama Kapi azongi na mabele corbillard yango wana ezali liboso corps na ye ezali na kati tokei kotika ye elongo moko na famille elongo moko na bacamarade elongo moko na biso mpe presse nde toyei koaccompagne mama kapi nyonso oyo tosalaka na mokili suka nango nde yango oyo bomengo nyonso oyo okozwa na mokili ezali na trois sortes ya choses oyo ekoya kotika yo jour okokufa ezali na famille na yo ezali na babien na yo mpe ezali na bacamarade na yo mais yo okotikala kaka na deux choses oyo okotikala nango tout le trois ekozonga okotikala na misala na yo ya malamu mpe okotikala na misala na yo ya mabe le reste famille bien camarade connaissance ekotikala toutaka na mabele tokozonga mpe na mabele yango liwa ya motu ntango moto akufaka il faut eedifiaka biso il faut eedifiaka biso voilà ange de la mort ye wana ange de la mort ye wana baimage ya boye epesaka biso mwa toli baimage ya boye eedifiaka biso baimage ya boye eedaka biso na réflexion ya kokanisa liwa na biso bato mosusu bavivraka na mokili babosanaka ke liwa eexistaka alors euh, na baimage ya boye nde ekoyede biso to raisonner vraiment liwa la mort existe. La mort existe. Liwa ezali kazaka oyo moto nyonso vraiment akolata wana bozali komona papa Matou Samuel accompagné na bandeko ebelebele baye koaccompagne ndeko na bango mpona mawa baye kopartage mawa elongo elongo moko mpe na biso totikaka likambo te tozali elenga Congo TV Tracy Elenga Pro tobandaka na makambo mpe tokomaka vraiment na yango ti na suka tobandaki na ba obsèques ya mama Kapi de le premier jour. Je pense que tolakisaki bino ba image ya morgue tokei na ye place na salle place corps ezalaki exposé et lelo bacérémonie nyonso to eleki na kati ya salle. Je pense que bomonaki yango mpe nde toye kosukisa awa na koaccompagne corps na ye, na koaccompagne molimo na ye, na kosenga kaka na Nzambe molimo na ye ekoka kopema na kimia. Tous réunis comme un seul homme, nous demandons que la paix de l'Éternel repose là où Ma Kapi sera enterré. Voilà, corbillard yango wana eleki, tozali kokóma na adresse ya sika ya mama Kapi. Voilà, tozali kocontinue nouvelle adresse ya sika ya mama Kapi yango oyo bandeko bozali kotala adresse ya sika ya mama Kapi yango tozali kokende ndako ya sika ya mama Kapi. Tokolakisa bino belele ya ndako bazokitisa cercueil moyen corbillard ekóma na adresse ya sika mama Kapi ezali te yango bazali kokitisa cercueil bamema yango na maboko parce que mabele eza ebele, camion eza na se, ça risque de causer des ennuis. Yango bazokitisa kaka cercueil ya monene oyo bango moko elombe mobali bazali awa bamema yango. Voilà, le frère Matou Samuel est là. Entre temps, moi je vous demande d'aller s'abonner à la chaîne Elengi ya Congo TV. Yo ozoyoka mongongo na ngai nano s'abonner na chaîne oyo te. C'est le bon moment de vous abonner parce que nous ici totambolaka elongo na bino. Na yo mpe moto oyo ososabona na chaîne oyo, merci ya trop, plaisir ebele. Tozalaka connecté, totambolaka mpe elongo. Voilà, cercueil yango wana ekiti, cercueil yango wana ba elombe mibali batoki yango. Tozali kokende malembe malembe ntina adresse ya sika ya mama Kapi. O liwa lelo obeti kokoko na porte ya papa Matu Samuel, ozweli ye mwasi na ye mama Kapi. Que la mort est méchant. Voilà. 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 Bandeko bazali komona cercueil yango wana bazali kokitisa cercueil yango wana bazali kopese moto azali na kati kuna ezali mama Kapi. Que son âme repose en paix, que son âme repose en paix. Mama Kapinga akufi atiki biso. Nalingi olobela Nzambe wana, lobela Nzambe wana te liloba moko. Ensuite, la parole sera accordée à un membre de la famille pour un dernier mot, puis au pasteur ou à quelqu'un qui est inspiré pour une courte prière. Une fois descendu dans les caveaux, on n'y met que des fleurs naturelles, pas des fleurs artificielles, ni des vieilles habits pour la conservation du cercueil et de son corps. Le travaux de la date prendra une heure du temps. Si la famille veut, elle peut laisser des témoins pour assister aux travaux. Au cas contraire, vous nous faites confiance, vous rentrez et revenez le lendemain pour voir comment nous allons travailler. Et puis pour Ciao. La famille, vous avez la parole. Kapi nous a laissé avec des remords. Dans notre culture chrétienne, tokoki kolobela Kapi eloko te, car la Bible dit il n'y a pas de relation entre ceux qui sont en vie et ceux qui sont morts. Voilà pourquoi tokoloba te lokola bapagano ndenge okei soki boye soki boye non plus. Mais ce que nous pouvons dire étant que l'un des membres de la famille, que son âme se repose en paix. Ce n'est pas un moment où nous pouvons dire au Seigneur qu'il la pardonne. Tout ce qu'elle a consommé sur la terre lui accompagne. Et nous disons au Seigneur que nous, nous avons un témoignage pour elle. Elle était une bonne femme. Pour nous qui ne savons pas juger le cœur et sonder le rein des autres, nous croyons que le bienfait de sa vie sur cette terre lui aurait permis d'avoir accès dans la présence de notre Dieu, puisqu'elle a servi l'Éternel. Je crois que c'est le simple mot que je pouvais prononcer. Et on profite de cette occasion pour prier le Seigneur, afin que nguya moko te ya molili ezwa nguya, que ça soit sur une partie de son corps, moins aussi sur son esprit. Yesu ndeko na bolingo, yo olingi nga mingi, yo okufelaki esenga nzela yemba haleluya. Ngai nalingi elonga na nga, haleluya na Yesu, nalingi elonga mosantu. Éternel notre Dieu puissant et redoutable, le Dieu dont le règne n'a point de fin et la gloire n'a point de limite. Toi qui domines le temps, mais qui as créé le temps, tu nous as introduits dans le temps pour vivre dans le temps. Et voici le temps limite notre temps. Kapi a eu un jour pour naître, mais le temps a limité aussi son temps sur la terre. À 38 ans, elle nous quitte. C'est que je sais que la Bible dit qui dira qu'une chose arrive sans que toi seul Dieu, tu en sois l'auteur. Tu n'es pas surpris que Kapi soit morte. Et tu n'as pas besoin de l'information, car depuis l'éternité, tu savais ces jours. Voici, Seigneur, nous l'avons accompagné à ce lieu. Ces lieux que tu as ordonné que toute âme qui vit finisse à ces lieux. Je te demande, ô Dieu, sécurise son corps, comme tu l'as fait pour Moïse sur la montagne. Lorsque les anges déchus sont venus pour prendre son corps, tu as envoyé les anges du ciel pour protéger son corps. Seigneur, Sois le Dieu de ceux qui restent. Reste encore résoudre des équations qui semblent encore être difficiles, dont on se demande après ce moment, qu'est-ce qui va se passer. Mais lorsque tu es au contrôle, tout va paisiblement. Nous l'avons accompagné, oui, réellement en paix, aplani notre chemin de retour. Que chacun retourne dans son abri, dans la paix. Dans le nom de Jésus-Christ, le Christ de la croix, j'en sais prié. Amen. Jetons des fleurs naturelles. Voilà, Pasteur Ocho Sambela, je pense que prière ezalaki très profonde. Awa tozali sikoyo bazali kobwaka ba fleurs naturelles na kati. Oyo ayebi liwa na yo, ni kote na biso, ni kote ya libala na yo, ni kote ya bato nyonso ya mokili, kotika motu te. Kende na motu nyonso oyo ayebi liwa na yo. Otiki biso na mawa ebele, totikali sikoyo kosouffrir, kotika motu te, landa motu nyonso ayebi makambo. Voilà, ba message ya boye eza ba message ya mawa ya pasi na ba message moko ya minyoko. Malgré prédication ya pasteur, il ne faut pas dire de n'importe quoi, mais banoko ya leki, bapapa leki baye koloba n'importe quoi. Oyo ayebi liwa ya mama Kapi akende na ye, atika ye te, ndenge famille ezali koloba. Entre-temps, biso tozali koloba que son âme repose en paix. Toyaki mabele, tozongaki, tokozonga mabele. Nzambe nde azali maître ya temps na ya circonstance. Mama Kapi atikali nanu na adresse na ye ya sika. Biso elongo moko na ba bien na ye, elongo moko na famille na ye, elongo moko na ba camarade na ye, elongo moko na biso presse, totiki ye, tozongi. Ye atikali kaka fasi ya ye na Nzambe na ye, na misala na ye oyo asalaki na mokili. Yango nde ekojustifie ye epai ya Nzambe. Totiki ye. Donc bandeko, oyo ezali mpe leçon monene ya kokanga yango, ya kovivre nango na kati ya bomoi. Yeba ke misala na yo nde ekojustifie yo jour yo okokufa. Bambongo na yo tokoya nde kotika yo na bambongo na yo, genre ba voiture ekoya koaccompagne yo wana et faire partir na ba bien. Famille bakoya, connaissance bakoya, camarade ekoya, soki ozali mpe moto oyebana, presse tokoya. Mais yo moko kotikala na ba bolamu na yo. Mama, bonjour. Bonjour yaya. Tozotika mama Kapi awa eleki ndenge nini? Totambolaka na biso. Bon, touti kotika mama Kapi, toza na souci parce que mama Kapi atiki biso, akufi mwana moke makasi. Mais ezosala biso pasi na motema. Eza liwa, eloko ya kokamwa eza te. Mais eloko ngai nakosenga na papa na biso Matu, na minute oyo akoki kobala mwasi mosusu te, faut afanda po ekomeli ye mbala misato, ezo continue, akoki kofanda sikoyo abokola bana na ye. Mais eloko mosusu ngai naloba eza te, eza pasi. Merci beaucoup Gloire, tozo continuer, tozozwa ba intervention ya bato kaka ndenge tozokende boye. Vraiment ezali pasi. Conseil yango wana bapesi ye papa Matu Samuel, abala lisusu te, atikala nanu bongo, atikala nanu bongo. Voilà. Parce que aza na sentiment o mwasi ya mibale akufa ekomi ekomi misato ekomi 4. Gloire Diake sezwelanga mama wana nsima natuna ya te mituna. Mama, bonjour. Bayeba eloko baye. Papa koyebisa nga bonjour te po boya kozwa aza mwana grâce na nga boya kotia na réseau. Voilà. Tozali kaka tozali kosala mosala na biso, tozo accompagner bino famille, tozo accompagner bino famille. Voilà, mama Kapi atikali na pasi na mawa. Voilà, mon frère, bonjour. Bonjour papa. Un mot à dire par rapport à enterrement ya Mama Kapi na makambo eleki na kati kuna na makambo nani pasteur alobi. Oui, vraiment c'est trop triste vraiment parce qu'il nous a quitté trop tôt, vraiment toujours regretté makasi mingi vraiment. Donc azali vraiment maman ya bana oyo vraiment ayebaki ndenge ya ko ya kovanda na bato, elle était vraiment sociale donc. Passe mingi na motema vraiment, passe mingi. Malgré il y a tout ce qu'on dit, mais c'est Dieu qui donne, c'est Dieu qui reprend. Et ce qu'on dit, c'est par rapport à quoi? Peut-être parce que ça a raison ya koloba bongo, parce que ah non, tu as conseil, maman moi a lancé conseil et pas matosa mwana alobi abala lisusu te, atikala nanu bongo. Yo mpona makambo wana, yo oki oloba nini na kati wana? Bon, ça dépend de Matou Samuel, mais oh, ça c'est déjà la troisième fois, donc eza vraiment passé. Kaka mutu moko trois fois aperdaka kaka, aperdaka kaka ba madame na ye, vraiment c'est difficile. Bon. Moi je conseillerais, bon, il a déjà des enfants, il a déjà neuf enfants, bon, de rester comme ça, c'est pas grave. Donc atikala bon, ke ezala so na baimage mosusu, toyoka so quatrième fois susu, donc vraiment ça sera dommage vraiment. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup. Voilà, Dieu, c'est Dieu qui donne, c'est Dieu qui a repris. Aujourd'hui, Dieu a repris Mama Kapi et ça n'est fini pour lui là aujourd'hui. Une nouvelle histoire s'écrit pour Mama Kapi. Alors biso totikani na bomoi, toyeba ndenge ya kobongisa mosala na biso. Biso totikani na bomoi, toyeba ndeni tokotambola, parce que la mort, quand elle frappe, elle ne demande pas ton âge. La mort, quand elle frappe, elle veut pas savoir qui tu es à la base. Donc soki azwi kaka autorisation ya Nzambe alongola yo na mokili, ya kolongola yo sans pour autant kohésiter. Lelo voilà, bavoiture ezokende, bomengo Makapi yango wana ekei, bacamarade, bandeko bazokende, biso mpe presque tozokende. Atikali ye moko kuna kaka na misala na ye ya malamu to ya mabe. Alors c'est le bon moment de cultiver vraiment, ya kolonalona vraiment misala ya malamu, parce que ntango yo kotikala mpe yo moko na métropole, soit na cimetière mosusu, place yo ozali, et ndenge ya kodéfendre yo. Voilà, rapidement, moi je dis un grand merci au prêtre Simbelenga Pro, je dis un grand merci à Glody Diasuka la mignonne, je dis un grand merci à toi Johnny Mwamba balobi, le jeune patron Johnny Mwamba. Je dis aussi un grand merci à toi Madame Grace Mandela, Madame Grace Mandela non lelaka ba voiture, parce que bamoya ba Kinshasa oyo no risque nde koyinda et ça la plaisir te. Je dis aussi un grand merci à toi Gloire Diakese, combattant d'élite, l'héros dans l'ombre balobi, 1 million c'est quoi chez vous? Bokasite na yo, l'héros dans l'ombre nde tozwa makambo vraiment nde nanko. L'héros dans l'ombre, un grand merci. Et voilà, abonné na biso, abonné fidèle, merci beaucoup à vous aussi. Ba oyo bosabonner nanu te, bosabonner massivement na chaîne na bino Elengi ya Congo TV. Et moi je vous dis à très bientôt. Tokutana na bamakambo mosusu ya matanga kaka te, tokutana na makambo mosusu. Sur ce, lobi mpe information na opesa bino, deuil ya Nono Chaque ekobima lobi. Je pense que tokozala wana lisusu sur le terrain po tolakisa bino bamakambo. Sur ce, je vous dis à très bientôt, bye bye. Nde tozolokota papier Elenge ya Kongo, Glodi Diasika la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Hey, Tracy Mbelenga pro kaka.